Salut, salut, ba mes amours, ba amoureux ya Nana Ngombe. Bo savourer na nzembo ya Nana Ngombe. Kobala, aluka mwasi kitoko lokola yo, Nana Ngombe. Yoza correction ya bote ya Angelu, Nana Ngombe. Bashuker na ngai nyonso tu bokamata bizu bisika bozali. Bosanvre nzembo ya Nana Ngombe. Ya nzete mpo yango nde eza spécialité ya likako. Ezali te na meza kolinga yo, ezali te na meza kolove yo, Nana Ngombe. Salut bashuker nyonso tu. Soki vraiment Nana ye boye, seke likambo ezali. Nayeli mingi mingi mpenza Annabelle. Annabelle, obeti mabe, obeti mabe, ma chérie. Toa na poto, yaya. Soki oluka mokanda na poto, kozwa na bamoyen nyonso. Papier a na poto, ozwa na bamoyen nyonso. Ozwa so ozwi yango na mariage te, ozwa yango na ngunda. So ozwi na ngunda te, ozwa soki oboti, babeleleli yo mwana. So oboti, babeleli yo mwana te, ozwa yango ata soki bana no baotanga. Soki bana no baotanga, ozwa mokanda. Soki bongo te, ozwa yango ata na mosala kote ozosala, ou bien na mariage so obali. Yaya, bafaçon eza ebele oyo okoki kozwa mokanda na kati ya mboka oyo na poto. Okoki kobamba kaka papa bana na yo likambo ya makasi boye te ke non, abandi oviole mwana banda na age ya 9 ans. Yaya, banga Nzambe. Chantre na église anaconda, yo oza so Annabelle te, yo komi anaconda, c'est pas normal. Bapapa nyonso tu, baamoureux na nga nyonso tu ya Volcanique TV, bapapa, bopartage mission oyo eke ekóma na matoi ya anaconda. Papa oyo azosala émission ya La vie est belle, abanda olakisa makambo ya anaconda. Baaudio eza anaconda okosa. Basali progrès, basali programme, basali boye, balobi boye, balobi boye. Ok, azali na raison. Nga na otala to naoki audio ya anaconda ngo abi papa oyo, papa oyo kobota, papa mpenza mwana na yo moko, olongoli ye pampers, opangusi ye mpe na lingette, olatisi ye couche. Yaya, oke komatela egu nini okoyoka? Papa, ebele basi baza na mokili oyo bazobotama lokola pelouse. Oke na Kinshasa, bama bata rouge, oleki boye, ekiri bana baboya caleçon, ozongi boye, ekiri bana baboya soutien, oleka boye, ojana, ozonga boye, mabata rouge, okende boye, bambwa soso, bambwa pembe, oleka boye, basoso ya pembe, ozonga boye, bamabata rouge, obaluka boye, ekiri nyonso eza na Congo. Ok, non, so oza posa mwasi, okei okozwa bango mosika te. Awa kaka na France, oke Château Rouge, okekutana na bato ya bikolo kuna bafandaka kaka na Château Rouge, batelemi boye, obengi ye kaka 10 euro, 5 euro, okei na mwana na yo moko. Yaya, nayokaki mpasi te, nayokaki audio ya Annabelle. Or que Annabelle abandi koprépare cour, azoforce mobali na makasi: loba, loba te, loba, loba ti, loba, ozokoka so koloba te, ndoki, okokufa. Azomenacer mobali, mwasi azomenacer mobali na poto. A bandeko na ngai Afrique, poto echange, poto ekoma. Omoni ndenge mobali abanda agangela biso na Congo, awa ekoma nde mwasi aogangela mobali. Awa ekoma mwasi agangelaka mobali, elonga mobali agangela mwasi. Biso basi tolata bapantalon awa na poto. Annabelle, oyebi ke oza mote ya mabe. Toyoka nao ba audio. Toyoka nao audio eh. Bimisa voix pema ekangi yo pema ekangi okokufa pema ekangi yo nano te pema na ekangi yo te. Mobali auti na maladi, yoka, mobali auti na maladi na hôpital, abimi kala te, aomenase mobali na bitumba. Namoni awa olobi motema na ngai ezosala pasi na bongo repondre yo. Olobi lobi ebele na moyi awa ozotala te bisika towuti, ozotala te mosika towuti. Nga sikoyo naye natuna yo lebele oza na motema? Est-ce que oza na motema kibomoto oza na conscience? Bozoyoka audio hein? Donc apreparaki azwi telefone atie enregistrement mpo na mbila. Ata 20 ans passé aobenga yo te. Mobali atuni mabe nini nasali mama. Koko na yo akufa soki na 2000 soki combien soki na 1900 combien oyebi date koko na yo akufela oyebi. Bayebisi yo loba après la prière tozozonga na. Mobali atuni ye mabe nini nasali mama. Mobali toujours na voix ya se. Mama nasali nini mabe nini nasali. Annabelle anaconda homme te ya mabe eh. Oza penza motema mabe mama. Ba mama bateya bino ndenge nini? Mama bateya bino ndenge nini vraiment? L'homme à la taille de Dieu oyebi ke boza na problème eh. Botikaka mutu nyonso tout te amataka na chair. Po Annabelle amataka kuna akendaka koyemba chantre na eglise. Annabelle tala makambo asali papa oyo Dedo. Bozela boyoka audio ndenge Dedo abimi na prison aza innocent toza na poto toza na poto soki olobi ke non ba aviolaki nga baomema yo ba specialiste bazali baomema yo ya viol bazali o nga ba torturaki nga ba specialiste bazali. Boyoka. Bonsoir, bonjour, bisika nyonso bozali. Ngai nkombo na nga Papi Elifa, toza na Jean Paul, toza na Guy, puis ndeko na biso Dedo oyo image epanzani mokili mobimba. Biso toleki juste pona ko remercier ba ndeko nioso oyo botiaki mabondeli oyo bo priaki pona cas ya ndeko na biso Dedo. Donc towuti na parquet ya Bobigny et ndeko na biso aza innocent. Donc yango toye ko remercier Nzambe et puis to remercier bino batu botiaki biso na mabondeli et Nzambe na bino asali. Que Dieu vous benisse. Aza libre. Boyoki? Toa na poto. Toza na poto. Toa na Afrique te. Soki olobi acubi nga mbeli. Mbeli yango eza wapi? Bazwa mbeli wana, bazwi ba print oyo esimbaki mbeli wana, batali, ba examiner yango. Soki eza ye, eseki eza ye. Dedo akufi te, mwana na pe akufaki te, mwana na azalaki en vie. Bazwa ye kaka bamemi ye na hopital, ba examiner ye, basali ye ba examen nyonso tout, batali ke aza ne viole te. Sikoyo sort no eza wapi? Obimisi ye na ndako oui, kasi oyebi vie ne elobi te. Baoyo basekaki Fatshi, oyebi basi oyo Fatshi alingaka neti na Belgique, baoyo basabotaki ye, moto akenda kotikela bato ba pizza na na niveau na ye te. Lelo oyo Fatshi president, bakoka kotala ye mpe na miso, babengaki mpe president. Ha! Mama eh, basekaka mutu te. Tala ndenge o ridiculiser papa Dedo. Lobi ya papa Dedo oyebi? Oyebi? Ba basekaka Joseph Kabila. Nayebi fille moko azalaka kote na biso ntango ba Joseph Kabila bakotaki sika, ntango bakoti na ba 97 wana, azolanda fille wana Nicole, fille wana oboya. Fille wana azoboya, tokangama na bango baparcelle boye na Joli Park, azolanda ye, fille wana azoboya. Ntango kaka fille wana aboyi, aresiste ntina suka, Joseph mpe akenda na ye. Malgré ayaki, azalaki mpe na mwa bagrade na ye, mwa basoda na ye mpe, mais azalaki mpe abien te. Fille wana aboyaki ye, mais ntango sikoyo eloko ebandi kokɔta bien, fille wana aluki akende, asukaki akutanaki na la mama di mama kuna, asukaki ye. Lelo tala la mama di mama ndenge akoma parmi bamilliardaire, aza na kati mama wana. Mais sikoyo yo Anaconda, omoni Dedo comme azobela, olobi te Erik nde na Congo aza bien, tika na banda osoya na Erik, mwasa libala, mwasa ndumba, tika asoya na Erik. Obandi osoya na Erik, okima chambre, occupation mobali te. Mobali akoti hôpital, abimi, okipaka ye te mpo ozosala programme ya Erik. Yaya, banga Nzambe na chere wana ozomata e Jésus, banga Nzambe. Baabonnés nyonso tu ya bizaleli ya mama, soki bizaleli mama, bizaleli bosala désabonner bino nyonso tu kuna. Bolongwa, bolongwa, bolongwa kuna, mpo mateya nini apesa bino? Bokosela mibali na bino makambo, keno baviola bana bino mpo bozwa mikanda. Ko yango esimbi, tobeti mabe, obeti vraiment mabe, ezalaka te makambo osali. Bapapa ye, nalingi bino mingi, bopanza video oyo. Basi bakoma kolata bapantalon awa na Poto. Mwasi akoma kogangela mobali. Tala mwa mwasi oyo ndenge azogangela mobali. Annabelle oyo atie, azwi enregistrement, atie déjà telefone, aplace telefone kote ye wana, mongongo nika ya likolo, mpo okende nango na justice, okende nango na mbila, na la police, oke oprésente, oke non, kutu na menasaka ye, alingaka koloba te. Tala boye, tala boye, ba audio yango oyo omoni kuna na justice, kuna na la police, na tribunal, kote bokesamba. Omoni soki oza agité na likambo, otelemi liboso ya juge boye, liboso ya magistrat, bango batanga yango o te, azalaki boye, azalaki boye, oza agité, directement bapesi yo qualification ya bien te na agitation. No oyo ozalaki nango, osalela biso audio. Papa ngani, peme eza te, énergie eza te, auti kobima na hôpital, azoloba malembe mpe azobengo kaka mama, malgré ozoridiculiser, mais aobengo kaka mama, aza toujours na komikita. E bolinga mibali yango, balinga bino ndeni, Modele bosala bo, bozobebisa mitema mibali boya babala. Bandeko na biso batikali eza te mpo ani? Mpo biso déjà si tonganzama, toza deya na bamibali, tokoki kolinga bandeko na biso misusu babala te. Bozoyindisa mitema mibali, mais mama volcanique aza wana mpona kobongisa mitema mibali. Bapapa nyonso tu, bos'abonner, bopanza video oyo ya bino mama Volcanique TV, yeyo molobeli na bino. Likambo ezali, naza soki na 4 video na mwa mwasi oyo Arlette na Orléans, oti kobomisa garçon na likolo ya anniversaire, obengisi soki mibali 50. Naza na nini? No, naza na masolono na maboko, nakobeta yo. Merci beaucoup, nalingi bino mingi, bozala malamu bisika bozalaki. L'homme à la taille de Dieu, le révérend Ting, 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 ting. Je t'aime beaucoup, papa. Bisous. Le fleuve Yangtze, nabosani était le millionnaire du Congo. Le fleuve Yangtze, bisous, bisous. Nabosani était le boss live, le boss du moment, le boss de l'air, boss ya Bedachou. Oasimbi mbongo nyonso to Congo, akangi na maboko boye. Donc mutu mosusu akoki osimba yango te. Bedachou ya Nana Shuker, Bedachou. Bisous, bisous na yo, elobi nango na italien bacho bacho, grande bacho ate. Bisous, bisous na bino nyonso tu, bozala malamu, nalingi bino mingi. Le groupe le maréchal, bisous na bino. Le boss Okana, bisous. Steve leader, bisous, bisous na bino nyonso, nalingi bino mingi. Christian Rada, le vrai bebe, bisous, nalingi bino mingi, bozala bien bisika bozali. Merci beaucoup, au revoir.